mes amours, c'est toujours plaisir que vous allez vous en abîmer avec l'actualité, la nouvelle, l'analyse qui toku yaboye. Titre déjà botangi, mais avant que tu aies un mot, tu as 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 Alors, je ne pense pas que c'est loko ya grave parce que baza ba camarade meza et loko ya ya mutu ya pe ya bien pona ba wario na leki. Ah, lelo na ngina lobela album Mortel 6 ya Inos B Bébé Tation ngamtu na mema kombo na Bébé Tation tigre de la musique africaine spécialement et particulier musique congolaise. Naoti ko yoka ko savure banzembu ango ko savure banzembu na yoki banzembu banzembu pesi bilengi ye ena lobaka ezana ba musicien oyo ba botama na musique na ba musicien oyo musique ezo sala bango sika Inos B aza parmi ba musicien oyo ba botami na don ya koyemba bazana don azana tala na ye Inos B c'est de l'intellectualisme Et aza ko yemba, aza ko sentir ke Inos B aza na tan ya ko sala ba blague te aza na studio, et aza na studio aza ko aza na connaissance avec aza na conscience ke wana eza carrière na ye, eza place ya ko sala lisekite. Yango toza ko yoka banzembo avec précision, façon aza ko tia mungongo na banzembo surtout. Ah Inos B aza na talent, tia di talent. Façon Inos B aza ko Masque, aza ko tia mungongo na basha. Boyoka orchestration ya Inos B. Koralo baza ko akompanye ye. En tout cas, na sepeli nga pona ngai deja, c'est déjà une réussite. Surtout album oyo, ezangi fit. Ezaka ka ye na ye. Aboyi kolobaete babustaki ye. Inos B aboyi kolobaete basalisaki ye. Inos B a boy koloba ete grâce à mutu ya boy soit grâce à mutu tel ne album na yo e simbaki lelo to moni muzike na ye lobby premier josaki ezalaki na tendance 30 lelo nzembo ya Inos B oyo abimisaki ali boswana nzembo mortel 6 oza na ya générique eza na tendance 20 eza kolakisa deja ke Musique ya Ericho ya Inos B Ericho tanabi bambote maître supérieur Musique ya Inos B ezokende malamu ezokende bieza kotambola bien premier album ya mutu avec récite ya boye ce n'est pas donné à n'importe qui batobele ba beta kama bakuna album ya liboso et salaka pour toujours ba album ya mibale misatu nde toza koyoka sika muta bandi akomi ko telema mais Inos B je pense que po déjà à partir ya ba single na ye afandisa kombo afandisa makambu et puis ayeko bimisa album na ye mortel 6 après ko tia ba base na ye solide le lot toza komona ba tigre na ye ba yambi album wana avec esengo yango naza kosenga nanu na batutu o baza ko landangai Musique ou album na ye mobimba eza na ba nini na ba plateforme ebele eza na ba iTunes eza na Deezer eza na Spotify soki vraiment tozana lito ya koyoka musique tozana esprit ya ko supporter ba musicien na biso tozana na esprit ya ko promouvoir culture na biso totika esprit ya ko tala ba ya koyoka ba nzembo na YouTube Tokene na Spotify, tokene ko télécharger ba nzembo ya boy. Tokene na Spotify ko streamer ba nzembo ya Inos B. Album oyo Mortel 06 eza album. Eza album parmi ba album oto yoka yokaka. Oyo eza one of them. Eza penda in récite totale. Son to yoki sika titre phare on aza ko loba générique na ye. Toyoki yango totali qualité ya vidéo total tolobela nano qualité ya vidéo balobaka le savoir ne m'a pas yango toza komona sika savoir et pas ya Ashley Balume toza komona savoir faire ya famille oyo mayele oyo Ashby atie na kati ya clip wana
Je ne pense pas que za mayele ya mutu moko, il faut za la association ya mayele. Faso bandela ki clipe, on dirait Moïse azako ya ko beta nani oyo Goliath, azako beta elibanga. Na faso mususu azako bimaneti inosubia zaki Moïse azako bim, azako mema bana Israeli na nini azako bimisa bango na Egypte. Clipe na vraiment ozo sentir ke ba créativité za na kati kati ya makambu yango na lobaka. Le savoir ne m'a pas elle inosubi abimisaka likambu toujours ayaka na makambu ya sika ba innovation za laka yango tozaka na posa na na esengo ya koyoka inosubi tozaka na esengo ya kotala pe ba clip ya inosubi puisque aza toujours na ba innovation façon ya koyembela toujours banzembo ya inosubi ezalaka banzembo moko éducative banzembo ya inosubi jamais ayemba biloko biyemba yemba toyoki rap na kom na nzembo ya Naomi Campbell. Nzembo wana ezo salanga bajeri nazo kumba nazo tambuisa nazo kanzembo na Naomi Campbell na soki buchu nzembo wana eza bien adieu eza rumba moko boye eza rumba moko bien adieu aussi eza nzembo moko pe nazo sepela nango banzembo eza bien eza nano na 3 jours mweto kanga kanga banzembo ngo penza penza ezate mabe ya inosbi makamunyo za la kaverie moye mutu asale le promotion pour za la gagner gagnanga na kiko sala promotion me ya gagner mbongo ezala kate puisque makamunyo so nga eto nga to chia au monde déjà batine le copyright batino ba strike yango olia ko sala kozwa ka ba strike ya boinde to lobela kaka alikolo likolo avrage boye même mutu oyo vraiment inosbi je t'assure mon frère. Tu as frappé très fort. Inosbi a frappé très fort. La potie barre l'icolo makasi. L'icolo makasi. Et cause de la naba oyo, bakoya toujours naba réseau sur tous les réseaux déjà bango. Bazoya babandi déjà ko contrecarré album na yo. Babandi déjà ko lobabilobela. Mais balobaka toujours. Moussala soki déjà lokuta yaka nango toujours. Na sa sœur. Mais vérité eza savoir-faire na yo. Ozoya na yo kaka mutu nyoso koloba bilobela me musala na yo kaka nde kolobela yo surtout nzembo oyo nga na ebite na ke na ndima kiteke nzembo lokola mortel 06 ya clip oyo faso yembi yango faso bobini choreographie oyo faso bobini li choreographie inosbi je suis dans la joie je suis dans l'allégresse na ebite so ina s'exprimer ndenge ni na minicho posa nazonga siko kende kotala nini eno ba na kusala edition ya nini ya video oyo na banda kotala ngoli puisque ngai koma neti nzembo na ngai avant na eno sale nazokumba na nzembo ya nini ya Naomi Campbell matuka bande ko na ngai totika makambo ko partager ka banzembo ya batuna ba chaîne tozo assister na ko somba ka musique tozo ka ba esprit ba ya ko télécharger ba musicien na biso tozo esprit ya ko ya ko streamer mutu lokola inosbi c'était musicien oyo azako mérité vraiment ba honneur na ye ba honneur ya age na ye ce n'est pas donné à n'importe qui mutu sala ba album ya qualité ya boy qualité surtout la qualité il a donné le nombre de chansons avec toutes les qualités na kati inosbi a memeli biso makambu ya sika ezate kaka koya ko sala sala ba nzembo bozwa ata soki troye ko simbi me inosbi a calculé banzembo ango nyo banzembo ne nyoso asale ango mike me ya bien par rapport ba musicien belo ba yaka na banzembo manzembo milai me ozoko yoka pe lo kote me ya sali banzembo a mike me ozako yoka chaque nzembo eza na rythme nango na dimension nango chaque nzembo eza na message nango na partition nango yango nde ba benga ka musique baza ko benga mutu musicien azana système azana monotonie album mobimba plus de ya 15 titres monotonie ezati c'est ça et obenga ka mutu artiste yango wana menaza sir contre boule inosbi azana ba surprise mususu banzemu muse banda kobima boya ko yako nini yako pesa ka album wana poids ko yango ne kozala banzembo avec ba featuring wana bokoyoka bokosa eza ba vision na zui eza ba profession na za ko pesa mais oya za na posa vraiment ko yoka bonne musique oke de consommer inosbi asali makambo minene makambo ya exploit surtout ba video na ye na asir ke ba video misuse ko za na pe ya grave
surprise ou apesi biso déjà na album na nzembo na liboso vidéo na e au phare ou apesi biso clip ou je pense que ça est la meilleur clip na Congo après bokoko ya nani bokoko ya ndeko na biso roga roga je pense que bakobunda bangona nani nana nyoyo na mortel 6. En tout cas, il y a à boire na makambo oyo. Eza na makambo ebele ya kolobela album oyo. En tout cas, eza ne bandeli mweto loba mingi ezate bokende ka kosavure bino moko et puis boko pesa nga ba feedback. Eza nga mutu na bino Gilmas toujours. On est dans les bons, je vous aime trop. Bye.